Pas na maman bozali, hein? Mes femmes, mes hommes androïdes, mes femmes, mes hommes civilisés. Nalinga parce que vous avez civilisé. Oyebi, les lorsque vous tali vidéo, tina soukate et tali oko raté. Pour na souka ni na lobby makambo, on a besoin de simba au kebi nango. Oyo comprendre ngo bien te. Bandeko. Na vie, hein, tout peut ça nous conseil. Na vie, kolingaka jamais. Oza la stérile na vie na yo. Combattre la stérilité pour na bonga na botaka. Et ça n'a pas tout mususu bakokaka ko progresser te. Tozo ba ma BTN de conseil. Et ça n'a pas tout mususu progression pour na bango et ça la facilité. Et ça normal, ça peut ba état et ça ba état dans na bango ou bien ba position na bango. Mais balobi rabbi ne change pas, même moto a kobi ko changer. Bato musu bazaka ennemi à changement. Na ndenge ya mabete. Mais azokuna ki nazalia wapona longo na kende kuna pasi. Ya muna musu bazoni yokola ye to na mwasi to na mobali mais avandi kaka akoluka changement te, akoluka position te. Na okota pe pona lo par rapport net ya ba théâtre. Maman jikabe soka so sala ba théâtre ça te que atiki masolo natika masolo pona nini mais il faut que ça ait une idée beaucoup positive, idée beaucoup ya changement. Et ça va tout ça basa na blocage, basa na négativité ba mona ka musika te. Donc à kokite azana étape 1 à sauter na étape 2 toujours finga ba moté mais ezali position ya moto kuto toye pour encourager que au moni na vie ne bonaka yo kasi ba boké au moni na vie et amener dans les positions à thème na yo et loko motema mizo tinyo sala mais kana no sala ya ngo et loko motema mizo reprocher yo mais kana no tika ya ngo parce que motema ya moto ndezalaka amina yo makasi ya muso ko sa motema malamu motema polele motema eza surchargé te ou etona na souci ou etona na problème ko sans foutre ay ko makamusu okomona motema no ebandeli biso makambo malamu ntango mama jika bandeli masolo moto atindaki ete ezalaki ngai moko na motema na ngai napesi bino ezalaki kati na ngai bosepeli nango bopesaka moto chance moto amekana koprogresse total soki ekosimba te kosimba te mais ezala bato mosusu jiku eza mabe pe te baza mpe bato ya malamu nalobi te baa bato mabe ebandeli kaka bandi kobloke yo ekosimba te eza na bato ya bongo yango so ozosala cope na yo to likambo na yango tobenga ngo kaka cope mais so ozosala vie na yo likambo na yo moko to ozosala choix yoka bato na mili motema na yo mama première édition na yo ozalaki nango yango na édition ya kitoko pour essayer na bato mosusu baprogressa te na vie mpo bato ya négativité bazalaki pembeni na ye bato mosusu mpe bakenda mabe mpo bato mosusu bazokasa positivité aza positive mais eza ndenge wana te. Alors ata bato balobi no likambo yoka intuition ya motema na yo oyo ezoyebisa otala bato mosusu bafanda na mobali basoki bake mobali oyo namonaki azaka ncor motema na ezoyebiseke mwasi oyo aza ncor mais miso ezoyebisa eloko mosusu ntango mwasi ana koya chéri bebe ntango mobali ana koya na lova yo mwasi nanga miso elakisi eloko mosusu me motema ezodute ali kolobela motema na ye te bamisusu bakufa bosimba boki mitokoma na likambo na biso ya lelo bandeko place sikoyo tobandi makambo na biso sikoyo makambo ebandi ngai mama jika bebe na ye tosalaka baanalyse na bafilme ya bato na babiloko ya bato miziki ya bato makambo moto alobi lelo na ekosala no analyse na filme oyo ngai moko aproduire na ekosala no analyse wana oyebi ntina nini basi mosusu bamoma mabala bosimba mokili oyo mobali so akende na Kinshasa akomi mobulu mwasi mosusu ya libala to mobali ya libala aboya mwasi na ye kaka mobali mpo ayoki kaba lui mwasi azalaki boye mwasi koyoka bato oyebi pourkui mwasi oyo bafilmaki batie motakalisation oyebi te yo olingi kutu kolandela te bilili kaka omoni oboyi mwasi lobi mpe vi na yo ebeba nzoka ndazaka mwasi ya vi na yo efala kosurveille
mobali mosusu kaka akendaki kini oyoki alingi mwasi okomi batrouble nzokandaki mobali ya vila ofalaka osauve ye nde bana na bino lelo baza oyo baza te. Bandeko eza leso moko monene oyo okangi biso bokotala bateatre totala bango chaque jour te ndeko simbaka bokebi na likambo nyonso oyo moto atyeli yo na eloko moko ya ntina te okomimisa eloko moko ya bien. Mais avant deuxième épisode de l'émission, il y a moi kafu eya nayeba koexplike bino po bodi nazwa ki mwa bana oyo babotami sika bamisusu bazala na bajoa bamisusu bajoa te mais lobi bana wana bakozala bato nazwi nanga ntango leneya bopesa bango confiance botala histoire oyo nalakisi bino modele ya bafille ya kini bazali mama yo bobani bana likolo ya bafille ya kini papa oboya mwasi na likolo akendaki kini ake kotombe na jigolo ya kini mobali ya théâtre boyoka lisolo fille wana oyo ajoue rôle Celia bokoanvouloir ye te ye azojoue ka rôle na ye mpo nga nazalaka na bafemme et homme civilisé bayebi ke kojoue rôle eza vie ya putu te kote wana nazalaka sur na bana membre nanga Celia bobi makambo Celia asali Celia mobali ya bato azalaki na ye fidèle bandeko mobali ya bato azwaka amonaka mwa mikie soki mpe ata awutaki poto aye kosomba ndako ya mwasi na ye aye kosomba ndako ya bana na ye bafi ya kini lokola baselia ali komona mobali te autambola na jipe ye na spirser na ye bavandaka wana mpo bapiégeaka mibali mama yo obondelaka mpona mobali te yo yebi bafi ya piège bazali bafi ya tindika chakal bazali mama lokola baselia lokola baselia mama bafi ya tindika ocha nini na kal baza ebele bavandaka kaka na bakwe na banini basi kitoko tala sile mwasi kitoko mwasi nde nzoto mais apesi kaka exemple mwasi nzoto okoluka nini okoluka poitrine epa sela okoluka nzoto yo mpenza soko olingi sele okomi kaka papa ngana ntabati ozoliaka misuni bandeko Celia pire ser bota mpe baser oyo babebisaka bana na bino Celia aza jeune fille atambolaka na ser moko ya mokolo ser wana azoutilize lokola marchandise Jezabel bapiégeaka mibali bandeko mobali ya bato abimi sikoyo mwasi ya mobali nde bozomona bibi na libala baza basi oyo bamonaka libala ekoma paradis mobali azali chef to boye te mobali aza camarade na liboso rôle mosusu mobali mpe aza lokola mwana tolobaka te aza mwana aza lokola mwana rôle mosusu mobali aza ami na yo aza mpe papa yo mpe kote mosusu aza lokola mwana epa mobali tochangeaka rôle bongo kaka ndenge wana yo kokolengaka mobali te mama yango mponi bato mosusu babi mo peuple péri faute de connaissance bamosusu bazwa connaissance ya mabe ya libala mobali mwasi ya mobali oyo mwasi oyo bazwa mobali na ye tani azolenga mobali toprie te okobima na ntongo toprie priere boye mobali fo ezala automatique babi une femme sage bâtisse mais ofo ndako na yo parce que mobali azali président yo oza premier ministre mosu asalaka baorganisation asalaka bavoyage na mobele président azala mana mpona kotala mboka mpe kozwa basignature asuka mais yo moto koplante ndako na yo priere esa te ke obana kolenga mobali il s'agit à côté mosu bosala dialogue bosala soki mpe mobali kote wana komi mwa bilingo oke mpe na mwa physique mokie boyebi bagene mosu tosala mwa siso mwa nini mpo mobali acomprendre ke te awa koleka te comportement oyo soki natiki oyo nango ekeli mosika mais tomonaki na libala na bango ndini mobali aza autoritaire autoritaire mobali aza mpenza makambo makasi autorité makambo makasi mwasi aza kaka soumission yango wana te tala nde bakotoyo mobali aza na éducation spirituelle na éducation physique boye
kokende kaka te likambo ezomona yango likambo koloba fo koloba mobali nanga te me tomonaki ye okwa mobali ayaki na mbongo azolanga yongi aza kaka nasali vesile nasali lesive nasali boye atika mobali adomine mobali ya bongo so balesi ekisi akodominuka ntina 400 bandeko mobali wana azalika likolo eshelo amata plafond osali boye amonanaki mais azalaki na mwa amour mais atikaki ye na mwa bazele moko ebelebele oyo banti valeur tolongole mpa bapapa na biso mpo bapapa civilisé bayebi ke banti valeur wana bazalaka nango lisusu te bayebi ke baza nango bachef eloko ndi kofuka mwasi ntina 100 bamama civilisé bayeba mpe ke libala ezali nde bocamarade esilaka seki napenda mambo okatanga video bandeko bolingisa sikoyo omoni bango kuna libala ezalaka deja mwa mbilinga bazalaka na équilibre te bandeko botala yango malamu mpo deuxième épisode boyoka mpenza guna yango équilibre ezalaki te bandeko boyoka sikoyo eye kokoma na temps nini eye kokoma sikoyo tozonga Celia ake kodrage mobali ya bato mobali ya bato azalaki fidèle abi boni bino bafi ya kini boni bino bozalaka boye soki kaka omoni moto ozosenga nga nimero mpona nini nga naye koflashe crédit na nga nazolekana na nga ser wana mobebisi Celia alobi kende kotya ye litoi kotya ye litoi wana eza te balingi yo eza mpo balia yo mbongo bapapa bofungola miso yo lobi jeune fille ya nzoto boye nzoka nde jeune fille wana azoya aza age moke mabeba aye nde mpo asakana na yo ayebi ke yo olingaka misuni zwa misuni bango bakobendo ntina suka bakobebisa foye na yo bakoma na bango kosimba mpe bakisi baza na bango bato moko désespéré balukaka vi na bango ya libanda oyo mpenza bakino balobaka telatela eye kokoma sikoyo nini Celia ntango bakutisi ye kanda biloko boyebi caractère basi kitoko balingaka te bango nyonso te bakutisa bango te surtout bafille oyo azalaka aza base monene ntina ti boye monene ti makolo monene ntina ti poitrine monene ntina ti balingaka te bamonaka bakoka elongi kitoko ntina ti asopi kabelo ndenge ye asopi wana balingaka te okutisa bango bamonaka ke partout baokende fo bazala na top kandi esali abi na kolalela ekuse ya nalobi oyo oyebi batiktak na yebi na kolakisa yo vanda ya bali na kolalela ekuse na ndenge mabe te na ndenge na koexcite etya kolinganga ser alobi te shemeza alakisi ye nganga jeune fille abebi yango mama bosambelaka mpona bana mais eza te mwana so okomi na 21 na 22 ans okomi kotika ye lokola ata akenda mpona biso wana po tomona mwana akenda na université azoluwene bachambre kuna na université ce qui est tout à fait normal tout à fait normal mais kotika komabondeli te kotika kobondelaka mpona ye te il faut bondela il faut zalaka olelaka mawa nzambe bandeko eye kosila bongo na mawa nzambe likambo mosusu eye kobakisama onde nayebisi bino bolela kutu na mawa nzambe likambo mosusu mpe eye kobakisama ntango nganga ayebisi abi okobima na moto ya liboma Celia ke kokutana na makambo panganga yo mwana moke vi ya presse vi ya vitesse vi ya pilipili nganga lobi eza je moke mais faut tokomisa liboma mais po tokomisa liboma yo fo sanga na nzoto na moto ya liboma soko osangani nzoto na moto ya liboma oyelinga bamai ya moto ya liboma nga na kosangisa bamai wana ntango bokopo balakisaki te ntango bokoleka barapport na bino mobali tia mai wana motali boma mobali na kokoma liboma na yo nde kaka makambo osala ondire moto azalaka na fulu bamama bosimba bokebi awo mobali no bozalaki na ye bien jiku akoma kofinga yo
comme maltraité après ça ko sous moté mobile azaki na $1000 après ça qu'on a fin du mois mobile a na $2 akomo négligé bana na yemoko yo pouvoir jozotala yo lo bunda na molimo comme pour bunda na mosumi est-ce que ozotala vie ya bana na yo kasi envoûtement wana ezo envoûté pe yoti eta oyo komi na eza pe envoûtement okomi jalousie makasi po bomaka libala obomaka libala toboyi te makambo so esengaka libala ekufa makambo so esengaka sanva mpa mobali ake kotouche babiloko ozokoka te fo kite na ndako wana me makambo so mpe esengaka komba mama makambo so tala bafi lokola selia bakobebisaka mabala bato ye na sere na ye bafi atindi kati ya kale bazopiégeaka mibali bafemme Jézabel basala association na bango yo papa okendaka kini yo oyo olobaka nake kosakana bafi ya kini bango mpe baozelo basakana na yo yo moto okanisaka salle de jeu na yo eza na kini bango mpe baozelo kende bazozelo mpena basakana banyonga yo mpenza kende omoni ke nalakisi bino makambo oyo ezali ya solo nalobaka na bino na monoko nateyi bino na bilili où est le mal bapapa botala sikoyo ndenge bazopiége bino seli akei sere na yake koluka bayanke bashege balukeli ye moto aliboma seli asangani na moto aliboma seli aye lisusu epa nganga aye kotika ntango alataki roba jaune ako ndenge esimbaki aye kotika kisi epa ya nganga ntango atiki nganga asali biloko na ye alobi tozwi ye nganga ke kotala na panie na ye wana moni ke bazwi ye mwasi ka basoumission moko boye ozala mwasi alibala na kati ya ndako yo ozomona prière mais il faut leka mpe na action mobali aye kokuta na selia babiselia babitala ye kaka na misu bato komonaki selia ntango avandeli mobali wana kuse ntango mobali wana ake koflashe crédit na ye mpa moto oyo aflashaka po akende ozwa jipe ne akende osala na parking selia asali tu bamonana na elongi ntango bamonani mobali akomi komona selia elongi ya mwasi na ndako sheri ndenge nini mobali akomi liboma mobali alangwe mobali akomona na selia pia na numero na yo est-ce que yo ka mama na bota bota yo kitoko sirene elati selia sirene des eaux mobali akomi bapalpite komosala mobali bacrampe l'estomac vie ya mobali echange bazoamvutela oyo mobali yo lali pongi bazoamvutela oyo mobali yango babaka tise relation moko na nzambe bazoamvutela oyo mobali osentir même pas onga sœur en Christ onga frère en Christ bazoa koamvutela oyo mwasi mpo basala ye motakalisation azala innocente mobali azalaki innocent akwei na piège ya bana kini baboya nzala me na banzoto ya bato bango balobaki bakovivre na baposhe ya bato mosusu mpe baza na poto awa bazosalela yango baboya misala baboya kosala bacv babi bango bakovivre na bafemme sele bofungola misu basimbela yango bakisi ntina poto bamaraboutage bakenda kozwa bakisi ya bapaster oyo ya baparfum deuxième épisode ndeko lalela yango kuse eza kafu napesa oyo déjà lobi na 7h30 live na ngo ebandi lingo tala yango en live ekosala yo kitoko okozwa leson morale bandeko mobali alangwa mpe pamba te akomi komaltraite mwasi na ndako na mwana azobela eske mwana na okufa toyebi te tamso mwana na okufa toyebi te eske akobekala mwasi te na kati ya ndako mpo tomonaki bango na hotel na selia azosenga ye abimisa mwasi ya ndako akotisa ye bandeko botelaka nga na likambo selia azosenga kota na ndako wana basuki mosika te
Munenga bima. Pour mobali ya ko gaso ko kabona na yete ye pas au mobali a perdre contrôle la tatoli moi simbata. Mobali na na baba yo mbata te ka fumba na bata on baba me fiwana. Allez-y comprendre. Si le caractère bakota l'église yango ndeko yo simba bokebi o prophète alobaki na ngai o nalobaki na nga bo basala l'église ya minene mpona kopengisa simba bokebi